Matondo mingi na bandeko bazwi libaku ya kolanda emission na bino Bomoto oyo epesamaka bongo epai ya bino ndeko Tata Ntsumbu Mayimona. Tobanzi lelo tokumbeli bino susu maye ya motuya oyo bozolanda bolanda biso na nzela ya bamwangisi Vuvamu TV. Lelo tokolobela bino kozanga boyebi ekumbaka nini. Toyokaka na nzela bato mosusu bazoloba ke ah ndeko, kozanga boyebi eza liwa ya ndambwa, kozanga boyebi boye, kozanga boyebi boye. Kasi biso ya bino ndeko, lelo tokumbeli bino teme yango, kozanga boyebi ekumbaka nini na bomoi ya bato. Tobandi soki lelo vraiment topusani pembeni na bino mpona kotalisa bino ndenge tosololaka to lolenge bomoi ya moto ezali. Moto esengeli kaka azala na boyebi, pamba te boyebi nde yango esungaka moto. Boyebi nde esalaka moto akamba bomoi na ye malamu. Moto nyonso akolomoka na ndako na ntongo, akokende eteyelo kaka mpo akende bongo kozwa boyebi. Bato bazokende ba formation ya lolenge na lolenge, bato bazotambola bisika nyonso mpo na kozwa kaka boyebi. Kasi soki lelo ozangi boyebi, nini yango ekokumba bongo na bomoi bwa bino? Nde yango lelo tolingaki tokumbela bino thème oyo, kozanga boyebi ekumbaka nini kati na bomoi bongo ya bato. Tobanzi bandeko, ezali moko oyo ezali bongo kotungisa ekolo na biso Congo. Na kotala lolenge ekolo na biso Congo ezali kotambola lelo, ezali kotalisa ya solo ete na kati ya Congo boyebi vraiment ezali te na kati ya bato. Na kozala na biso ya mokolo na mokolo, na kolia, na komela, na kotanga, na kosambela, na ezaleli na biso ya mokolo na mokolo ezali kotalisa vraiment ete tozali te bato ya boyebi. Soki totali mpe ba operation mingi oyo bakambi ya mboka bazali bongo ko lancer na kati ya ekolo, ndakisa operation bawuti ko lancer mikolo oyo, operation Kin Bopeto. Tobanzi bato baza na boyebi bakoki te ko lancer bango maye ya bongo, to bakoki te kovanda na kati ya bosoto. Mais soki ba lancer operation Kin Bopeto, pamba te bato bayebi te tina ya salite ezali nini kati na bomoi na bango. Okomona bato mosusu bazali kolia maye malongobani te. Pamba te moto esengeli alia biye oyo ekotonga bomoi na ye. Tosimbi nano na point wana ya bilei. Mpo na nini moto aliaka? Moto aliaka mpo atonga bomoi na ye to mpo a renouveler ba cellules oyo ezali ko composer nzoto na ye. Mpo moto alia mai oyo ekotonga nzoto na ye, esengeli mpe ayeba bilei nini azali kolia. Mais soki moto azangi boyebi, est-ce que akolia oyo ekotonga nzoto na ye? Tondimi te akolia biye ekotonga nzoto na ye. Akolia biye oyo ekozala anti bomoi na ye. Nde yango tozali koyoka terme ezali ko rene mikolo, antibiotique. Donc moto azolia biye oyo esengeli te epesa ye bomoi. Est-ce que azali kolia yango mpo azali na boyebi to azali kolia yango mpo azangi boyebi? Tobanzi azali kolia yango mpo azangi boyebi. Yango lelo epesaki biso pasi ntango tovandaki tolobi te esengeli tokumbela bato teme oyo mpo na kosolola yango. Kozanga boyebi ezali kosalisa bato maye oyo malongobani te. Ndenge tolobaki na tosimbi point ya eleli, bato bazokende kolia biye oyo bilongobani te. Moto azo prefere alia eloko oyo ayebi te esika yango ewuti, mpo kaka bambale yango kitoko bakumbeli ye, mpo bapesi yango nkombo moko na nkota ya bapaya, nde moto alobi te oyo ezali malamu mpo nalia. Me soki ayebaki lolenge oyo basalelaki yango, ntango mosusu alingaki te alia. Kozanga boyebi na kati ya bomoi ya bato ezali kokumba maye ebele ya mabe kati na bomoi ya bato. Lelo kaka na nzela ya bilei tokomona ba expertise ezosalama mingi na kati ekolo na biso. O durée de vie ya ba Congolais ekoma ya 50 ans. Mais soki tozongi nsima na babuku okomona ete bakoko na biso bavivaka au-delà ya ba 100 ans. Mais nini ezosala ete lelo durée de vie ya ba Congolais ezala 50 ans? Eza kaka mpo tozangi boyebi. Boyebi nini? Eleli oyo bakoko na biso balelaki. Lelo tozolia mabe, moto azolia biye oyo ezali contre nzoto na ye, ezali antibiotique. Moto esika esengeli alia wangila oyo ekoki kobakisela ye capacité na cerveau a tenir makambo pendant plus longtemps, mais moto azosepela alia soso oyo akoli na produit. Moto azosepela alia mipanzi oyo ayebi te soki mipanzi ya epervier, soki mipanzi ya nani. Moto esika alia ndunda ya bololo mpo e renforcer pancreas na ye, mais lokola ayebi te, moto amipesi régime alimentaire na ye kaka na biye oyo ezali ya vivre frais oyo elongobani te. Ezali kaka mpo na kozanga boyebi. Lokola nzoto ya moto ekelami naturellement, Esengeli mpe moto alia biye oyo eza naturel mpo ekoka bo kobalana na nzoto na ye tonga yango. Mais likolo ya kozanga boyebi, totala lolenge ebele ya ba Congolais bazali kolia. Lelo ba bokono oyo ekomeli biso na ekolo Congo, esengeli kaka otambola na bopito omona. Okomona na mwana ya mibu soki mitano, soki misato. Mwana mosusu azali kaka na basanza. Pamba te mai oyo towutaki koyoka mbala eleki eza na monganga moko tosololaki, alobi akuti diabète na nzoto ya mwana ya 6 mois. Mais eloko nini esali ete mwana ya 6 mois a se retrouver na diabète? Eza mpo baboti nde bazangaki boyebi. Bapesi mwana to baboti na eleko wana ya zemi baliaki biye bilongobani te, oyo ekoki kotombola bokono wana na kati ya nzoto ya mwana oyo abotami. Totala kozanga koyeba oyo ezali kokumbela biso. Donc esengeli na biso bato tozala na boyebi. Lelo ekomi na mabumu ya bilenge nyonso to ya bato kokuta kaka batia ba trace. Batia ba trace. Soki appendicite te, myome. Soki myome te, fibrome. Soki fibrome te, typhoïde. Nyonso wana mabumu ya bato epasuki. Eza kaka po tozangi boyebi biye tozolia ezolongobana te. Nzoka soki bato bazalaki na boyebi bazolia biye bilongobani, toko se retrouver te na babokono ya lolenge wana. Yango komona bakoko na biso ata akokisi 80 ans, akokisi 90 ans, mais okomona ye azosala mosala na kati ya bilanga. Mpo na nini? Mpo ayebaki nini esengeli alia, oyo esengeli epesa ye bokasi. Me biso na kozanga boyebi, totala mai oyo ezali kokumbela biso. Ndenge tolobi, botambola kaka na bahopito, bokomona babokono ya lolenge na lolenge. Babokono mosusu bapesi yango nkombo bokono ya main sale, maboko salite. Me nini ezosala ete lelo tokóma na babokono wana ya main sale? Mpo toyebi te nini oyo tozali kolia to nini oyo ezali pembeni na biso. Soki tolongwe na eteni wana ya kolia, toye na eteni ya elateli, nde esika ezopesa soni, nde esika makambo ebebeli. Okomona elenge mwasi alati pantalon ekwetiki ye nzoto. Otali vrema elenge mwasi ndenge azotambola, otuni motuna oyo asali zongo to te. Ye nyonso si adeformaki deja, etamboleli ekomi ya mabe makasi, ezopesa pasi. Lelo bilenge basi baboti misuni misuni na mipanzi ya nzoto na bango. Otali elenge mwasi ya mibu soki 20, me ozwi mama oyo ya mibu kutu seke eleki, otali bango boye olobi ke me mama oyo kutu nzoto eza kitoko. Donc elenge mwasi esi abubuki ndenge balobaka, po eleli mabe, elateli ya mabe, nzoto ekomi na malformation. Bilenge mibali kutu koloba te, ti azotambola pantalon si ekitaki soki ti wapi, il suffit kaka gunzama. Soki oza moto ya bosembo to moto alimemi, kokanga miso. Donc na eloko na ye ya se oyo emonanaka te na miso ya bato, coupe wana ya se emonani, ezopesa soni na kozanga boyebi na kati ya bato. Kaka na kozanga boyebi na kati na biso na ekolo Congo, bato bakomi bato ya mababe. Moto akolamuka ntongo kofingaka kaka bakoko. Bakoko basala nini? Bakoko bakufa, bakoko mabele mela bango, baza na nini ya malonga soki mondele te? Me tobanzi bandeko, toki tozomona lelo oyo toza nango, lelo tozosalela na bomoi na biso ezali kaka bakoko batikelaki biso. Soki lelo oliaka wangila, soki lelo oliaka biokudi, soki lelo ozosalela leboka, soki lelo ozopesa lokumu na bwatu, eza kaka mayo bakoko batikelaki biso. Soki lelo osepelaka na mabele oyo ya Afrique, eza mpo bakoko babatelaki, batikeli biso yango. Tobanzi tolobaka ntango nyonso lisese oyo: moto oyo abomi moboti na yo, moto oyo asali moboti na yo mabe, moto oyo asali mabe na kati ya libota na yo, okotalela ye na liso nini? Yo mpo kotalela ye na liso ya kanda, pamba te atie mpasi na kati ya libota na yo. Lelo bakoko oyo tozofinga, tozokumisa lelo bakoko ya bapaya mpo na kozanga boyebi. Mais bakoko bapaya oyo tozokumisa, soki lelo Afrique eza na état oyo ya conscience, na état oyo ya pasi lelo, mais banani bakumbelaki biso pasi oyo? Mais eza bato oyo tozokende kokumisa bayenga nyonso na baeglise. Bayaki bakumbeli biso ezaleli ya bosoto, babomi bakoko na biso, bazwi bato nyonso ya boyebi oyo bazalaki utile mpo na Afrique, bakumbi bango na déportation. Lelo Afrique ezangi mai ya malamu, ezangi bagenie. Cause eza bato wana bakati bakoko na biso maboko, batie bango minoko bakadena, bakotisi bango na kati ya tono, batie bango bamangundu na nzoto. Sikoyo moto babomeli yo bandeko no na libota, babomi baboti na yo, babomi bandeko na yo. Sikoyo bato basali bandeko na yo wana mabe, est-ce okozala na miso ya esengo to na esengo liboso na bango? Sikoyo ntango yo okendaka kolakisa esengo mpo na bato baboma bakoko na yo, bakoko na yo bakotali yo na liso nini? Omoni esika kozanga boyebi ezali kokumba biso. Yango lelo tozali komona makama bamababe na mboka Congo. Okosala boye ezosimba te, okozongisa boye ezosimba te. Nyonso wana mpo tozangi koyeba to kozala reconnaissant na baye oyo basala malamu na ekolo na biso. Ezopesa pasi makasi. Lelo okomona na ekolo Congo eza na baye oyo batangisa makila na bango le 4 janvier 59. Eza pe na moko oyo akaba bomoi na ye pendant 30 ans ya prison. Tobandi bandeko, soki olali kaka jour moko na kati ya cachot, tobandi okomona ndenge motema ekozala yo kimia te, okoki mpe kosala meme tension ekoki kokita to ekoki komata yo. Mais moto asali 30 ans na boloko, fimbo tongo midi poko mpo na mabele au Congo, mpo na yo. Mais soki ozangi boyebi liboso ya moto ya boye, ozangi reconnaissance liboso ya moto boye, ozofinga moto ya boye, makama nini ekoki kokomela bino? Tobandi bandeko, avant tokóma na indépendance, tobandaki kokota Gombe te oyo babengaki Kalina. Tobandaki kokota yango te. Avant kota yango, faut ozala na laisser passer, ozopesa accès okota na Gombe. Lobo ozala soit boy ya mindele moko bavandaka na Gombe. Mais grâce ya bato ya le 4 janvier, grâce ya bafumu Kimbangu, grâce ya bambuta Lumumba, lelo tokóma kokota Gombe, kolala ntango mosusu na Gombe. Mais soki ozangi boyebi ya bato wana, ozotyola bango, nini ekokuma bongo na bomoi bwa yo? Donc boyebi ezali na motuya ya makasi na kati ya bomoi ya bato. Boyebi ezali eloko moko ya motuya oyo esengeli ntango nyonso moto akoka bongo kozala na yango. Lelo tokoloba tozotanga, tozokende betelo, matondo mingi. Bamosusu babato tozokende etelo mpo tokolisa boyebi na biso. Mais boyebi résultat yango emonanaka na misala ya solo. Est-ce que betelo tozokende, tozokende kozwa boyebi? Moto akende etelo atangi na ye, mais atangi nini? Boyebi oyo azwi ezobalana te na ye. Moto akende etelo atangi Europe, atangi Amérique, atangi nyonso, mais akoki te kotanga mabele ya Congo, akoki mpe te kotanga mabele ya Afrique. Atangi te kita nini eza na mabele ya Congo mpe ntina nango. Nyonso wana ezokumbela biso makama na kati ekolo na biso. Lelo na kati ekolo na biso, soki otali lelo na media, oyoki pasi mpe mawa. Lelo media na biso ebebi, ekomi media ya bosoto. Boyebi oyo ekoki kosunga bana ya Congo babénéficie na yango, oyo ekolamusa makanisi na bango ndenge miso moko tosepelaka mingi kolanda bayindo balamuka. Kasi lelo na media, soki bayembi nzembo oyo eyembi bolumbu, nde yango wana ekokoma sujet, to yango ekokoma ntango nyonso alaine na media nyonso kolekisa yango. Soki balakisi maye moko malongo bani te, to babomaki moto boye, bayibaki moto boye, media nde yango ekozwa bokasi ya kolakisa. Mais soki balekisi émission ndakisa oyo ezopesa bato toli, ekoleka te. Toyebi te baye oyo bazali kokamba media na ekolo na biso, eza mpo bazangi boyebi, mpo bango bakumisaka ete bazali bato ya boyebi, ba 3 fois docteur, ba licencié. Mais mpo na nini te tozokoka komonisa mbuma ya malamu na kati ekolo na biso, na esika tozotangela, na esika tozosalela nyonso ezopesa kokoso? Towutaki kolanda émission ya Nengwa Olenga, alobelaki mingi maye matali mabala. Lelo tozobeta tolo, toza bato ya boyebi, bakoko basalaki eloko te. Est ce que ya solo toza bato ya boyebi? Mpo mabala ya lelo ezosimba te. Est ce que eza te mpo tozangi boyebi lolenge bakoko na biso babalelaki? Soki ezosimba te, ya solo mpo toza na boyebi te. Nde esengeli na biso tozala na boyebi. Boyebi wana tokozwa yango wapi? Esengeli topusana pembeni ya bato bazali na boyebi. Esengeli topusana pembeni ya bandeko ya lisanga ya Vuvamu. Pamba te boyebi nde ekumbaka moto a trouver solution na ba problème nyonso ezali kotungisa bango. Lelo kotala eteni na biso ya politique, kokoso. Kotala eteni ya science, kokoso. Kotala eteni ya sante, kokoso. Mais soki ya solo tozalaki bato tozalaki na boyebi, tokoki te kozala lolenge oyo tozaleli lelo. Mais soki toza lolenge oyo tozali lelo, mpo toza te na boyebi, boyebi oyo tozo ezobalana te na oyo biso tozali nango to oyo esengelaki tozala nango. Nde ezali tokosenga na bino bandeko, tosala makasi. Moto alukaka nde koyeba. Soki boyebi oyo toza nango ezobota mbuma ya malamu te na kati ekolo na biso, ezobota makama miyike ndenge tolobaki, pamba te conséquence ezali makasi na kati ekolo na biso. Lelo bana bazangi botosi liboso ya baboti na bango. Lelo bana bakangi baboti na bango bandoki. Mais soki mwana ayebaki ete lipamboli na ye yambo ekowuta epai ya moboti na ye, mwana esengelaki te afinga moboti na ye. Mais mpo na nini? Mpo bayinisi ye nanu yambo moboti. Soki moto ayebaki ete biloko oyo aliaka esengeli ezala naturel mpo etonga mosuni na ye, nde lelo moto alingaka alia te biye oyo bilongobani te. Me nyonso wana eza mpo bazangi boyebi. Nde tokosenga na bino bakambi oyo bozali kokamba media, Son Excellence Monsieur Jolino Makelele, soki batiaka excellence eza elembo ya botosi, bomeka moke kovalorize media na biso. Po media kokoso esika ebakisela bato boyebi, mais ezobakisela bato kozanga boyebi. Ezoteya biso te, ezolakisa kaka babolumbu mai oyo malongobani te. Tobanzi ndenge balobaka na biso ntango nyonso, etando ike ezali ngonga. Tokosenga vraiment na bino boregularize media. Bino mpe baminganga ekolo na biso, bopesaka bato toli baliaka biye oyo bilongobani, baliaka bio. Bopesa boyebi na kati ya bato, pamba te kozanga boyebi ememaka makama. Lelo soki taux ya mortalité ekomi makasi na kati ekolo na biso Congo, il suffit otambola na ba morgue, okotuna motuna oyo bambinzo nde bakweyaki ato bato nde bakufi. Soki okei na bopito, otali bato bazali kobela bokono oyo ya mesale, omituni motuna oyo bato to banyama. Ata kutu nyama na kati ya zamba amibatelaka mpe ayebi nini esengeli alia, nini esengeli alia te. Botalisa boyebi na kati ya bana na bato. Tobanzi ndenge tolobaka ntango nyonso, media ezali ngonga. Tokomi vraiment kokóma na suka na biso. Tokosenga na bino kaka bolatama na souci mpe na likaniso na mpe bomoto elata bino ya kokumba boyebi na kati ya bana na bato. Bemission nyonso oyo ezali ya malamu, oyo ezali kotalisa boyebi na kati ya bato, bopesa yango accès, ekoka kolamusa makanisi ya bakongole, pamba te bakongole mingi bazangi bongo boyebi oyo ezali bongo kokumba makama ebele na kati ekolo na biso. Solo wana ezalaki emission na biso Bomoto, oyo ekumbelaka bino boyebi mpe epesaka bino toli, oyo epesamaka epai ya bino ndeko Tata Nsumbu Mayimona. Tobanzi na emission ya lelo tosuki boye, tokutani na poso oyo ezali bongo koya.